pasteur et ses problèmes, hérésie et occultisme dans l'église. Nous voyons que l'église est en train de prêcher ce qui est à l'encontre de la doctrine. Pasteur akobeta clairon, clairon, abwaki biloko Jacques Daniel. Soki ayi komata likolo na yo, nazo kobituna. Azali mopaganu to azali pasteur. Ti il faut obwaka ye, otindika ye, puisque pasteur azolongwa te depuis amatelaki yo. Plupart des pasteurs aujourd'hui sont des sorciers. Ils travaillent en connivence avec des familles, des membres des églises qui viennent dans leurs églises. Satan a préparé ba serviteur na ye. Il y a Satan, diable. Apesi bango responsabilité. Babengami ba pasteur. Nzoka nde baza ba pasteur choisi de Dieu te. Bazali pasteur choisi de diable. Quand tu rentres dans une église, ozoyo kaka mateya oyo, kanga, sorcellerie, démonologie. Plupart des pasteurs qui gèrent ces églises-là, ce sont des serviteurs du diable. Satan apesi bango mission. Bazo ya comme si il dévoile le diable. C'est-à-dire que tout ce qui est salut, tout ce qui est nzambe, ezali côté ya mate. Plupart ya bapasteur wana, ce sont des hommes envoyés du diable. Bonjour à tous, bonsoir à toutes et bienvenue sur Eurotech TV. Ravi de vous retrouver si nombreux à nous regarder. Regardez votre émission Laissez partir mon peuple avec Bishop charismatique Chatumba, l'imbattable maître de tous les jours, de tout le temps, Churamboma, et le messager, et moi-même votre humble serviteur Jean Pouilly. Nous sommes là dans le cadre de votre émission, cette émission que vous aimez tant. Bishop Chatumba, bonjour. Homme de Dieu. Bonjour, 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 bonjour. Erotech. Voilà, aujourd'hui, si nous avons osé vous inviter sur notre plateau, c'est simplement puisque nous avons suivi de très près vos actions au niveau du Congo. Voilà, donc vous êtes aujourd'hui secrétaire général. Alors, pourriez-vous vous présenter brièvement pour que tout le monde puisse vous connaître? Voilà, nous vous remercions pour l'opportunité que vous nous accordez de venir vous rencontrer sur ces plateaux. Je suis Jean-Luc Kabea Tshunza. Je suis le secrétaire général provisoire de la Jeunesse Unie pour le Développement. La Jeunesse Unie pour le Développement, en sigle la JUD, est une ASBL. Association sans but lucratif. Exactement, c'est bien cela. Merci pour la précision. Merci C'est beaucoup. très important. Nous œuvrons en République démocratique du Congo et nous œuvrons également dans les fédérations de la JUD qui sont en dehors de la République démocratique du Congo, plus précisément auprès de nos membres. Donc, comme le nom le dit si bien, nous travaillons pour développer précisément la commune de Ngaliema et bien sûr, nous travaillons pour le développement de nos membres. Alors, de quoi nous allons parler aujourd'hui? Tokolobela lelo, signe, nazopesa signe. Il faut que les enfants de Dieu contrôlent ces signes. Plupart des pasteurs aujourd'hui sont des sorciers. Ils travaillent en connivence avec des familles, des membres des églises qui viennent dans leurs églises. Puisque la plupart des églises, c'est des églises en Nzambe te. La plupart des églises, ils ont un filet. C'est le filet. Aujourd'hui, le diable a compris que kolia bato, kokanga bango, kobebisa ba vie na bango. Bato bazokima na ba soi-disant église. Maintenant, Satan a préparé ba serviteur na ye. Il y a Satan, diable. Apesi bango responsabilité. Babengami ba pasteur. Nzoka nde baza ba pasteur choisi de Dieu te. Bazali pasteur choisi de diable. Envoyé précipité na lieu ya bénédiction ya bana Nzambe. Puisque bana Nzambe nyonso bayebi ke c'est l'église. Ce mot-là, église, contient une bénédiction. Alors Satan a continué na wana, a s'approprier nango. Azwi basali oyo ya ye, atie bango. Bakomi ba serviteurs. Donc, ce ne sont pas des serviteurs de Dieu, ce sont des serviteurs du diable. au service du diable pour détruire le peuple de Dieu que Dieu a choisi. Puisque le peuple de Dieu, ils vont aller dans ces églises, croyant qu'ils partent dans les églises, église ya Nzambe. Mais nzoka nde eza église babombi nsima baza ya Nzambe te, mais bas'approprie statut ya baserviteur de Dieu, babatami. Sikoyo bana Nzambe, ntango bazoya kokota, yo azokende kotubela, abika azokende kotubela epa mosala Nzambe, nzoka nde aza mosala Nzambe te. Il est au service du diable, puisque celui qui l'a mis, c'est le diable. Signe monene eza yango oyo. Botala baeglise nyonso wana, eza kaka na signe moko. Quand tu rentres dans une église, ozoyo kaka mateya oyo kanga sorcellerie, démonologie. Plupart des pasteurs qui gèrent ces églises là, ce sont des serviteurs du diable. Satan apesi bango mission, bazoya comme si il dévoile le diable. Nakolakisa bino nde comment le diable opère. Il dévoile. Nakolakisa bino comment reconnaître les signes ya basorcier. Il dévoile, c'est-à-dire kozomona bapasteur ona baza na ce qu'on appelle le salut obtenu au moyen de la foi par la grâce de Dieu te. Bazali kolakisa bato comment kodécouvrir, comment discerner sorcier, comment discerner les pratiques du diable. C'est-à-dire que tout ce qui est salut, tout ce qui est Nzambe, ezali côté ya mate. Plupart ya bapasteur wana, ce sont des hommes envoyés du diable. Ils incarnent aujourd'hui les églises parce que bayebi que c'est le moyen de devenir riche. C'est le moyen. J'ai dit ça et j'appuie avec un témoignage. Ngai Chatumba, bato nyonso batambolanga bayebi témoignage oyo. Naloba témoignage oyo na 2000, na église ya jeune pasteur na Bandane appelé apôtre Meillard. Apôtre Meillard avait organisé, aujourd'hui je le salue, il est en Afrique du Sud, il a une grande église en Afrique du Sud. Apôtre Meillard, je venais de la Zambie, parce que moi, ma base apostolique et missionnaire était en Zambie. Naye côté na Kinshasa, appelé par Bishop Albert Kankenza. Avant nakoma na église wana, na 96, j'étais à Kolwezi. Bolanda ngai, nazoyebisa bino makambo. J'étais à Kolwezi. Sikoyo, samedi nazokende pour prêcher. Ndako oyo ba chez le maître John. Maître John, c'était maître avocat à Kolwezi. Maître John que je salue, je ne sais pas, il est devenu que ça fait plus de 20 ans. Ndako alojaki ngai, nazokanga ndako, diable aye na mu moto atamboli mbu mbu mbu, aye pembeni na ngai. Sikoyo na tourne mpona ke moto aza nsima na ngai, namoni moto te. Nayoki voix eyebisi ngai: Chatumba Ageta, apôtre Chatumba, aujourd'hui, ne va pas prêcher sur le Saint-Esprit. Je vais te rendre riche comme j'ai rendu tel et tel. Les deux pasteurs grands de cette époque de Kinshasa. Atangi dinga bakombo na bango. Natanga bakombo oyo na Kinshasa na 2000. Ba pasteur bao bazalaki présent. Baza mingi, baza pe na poto awa. Quand j'avais cité le nom de ce pasteur, parce qu'en 2000, je n'avais pas eu peur. Nakuti na Kinshasa, nakuti ba pasteur wana baza kovuya Kinshasa. Mais ngai na Kolwezi, le diable est venu me dire que tel, je l'ai rendu riche. Il dit que ne prêche pas sur le Saint-Esprit, je vais te rendre riche comme tel pasteur, comme tel pasteur. En 96, natali boye, namoni pu pu, mouvement ngo ekei. Eh, nakiti mbangu, nakangi, nakoti na église wana, nazwi kaka décision ya koteya sur le Saint-Esprit. Bolanda témoignage nazopesa. Napesi témoignage oyo pour confirmer ce que je dis. Quand je dis que ça fait plus de 30 ans, bato bazomona comme si je ne viens pas pour me glorifier. Je ne viens pas pour m'acclamer. J'ai beaucoup de choses pour m'acclamer. Mais je vais venir et dire la vérité aux enfants pour que vous compreniez. Plupart de ce que vous appelez les églises, plupart de ce que vous appelez les pasteurs, les hommes de Dieu, ce ne sont pas les hommes de Dieu, ce sont des hommes du diable. Le diable les a précipités sur l'endroit de bénédiction appelé église. Sikoyo, dans l'église wana, j'ai pris la décision de prêcher sur le Saint-Esprit, parce que c'est ma particularité. Je prêche sur le Saint-Esprit. Na tei, na tei, na tei. La maman pasteur était grosse. C'était une jeune fille de deux enfants. Belle soukiti na Mokongo métis na Kolwezi. Puisque Grosse, enceinte ou? Elle était enceinte. Alors, puisque Kolwezi ezali ville mélangée, ba mindele bazaki mingi kuna Gécamines, ba bota bota na ville wana, il y a beaucoup de métissage. Sikoyo, jeune garçon wana, je cite même son nom, il s'appelle Pasteur Kabila. Il s'appelle Kabila. C'est à Kolwezi. C'est un garçon connu. Par exemple, c'est pour appuyer mon témoignage. Bon, sikoyo ntango nazosambela mpo na bato bazokweya, bato bazokweya, namoni président ya bapapa, président ya bapapa ya église, azalaki directeur ya Gécamines, aye na litoi na ngai comme si azoyebisa ngai likambo. Sikoyo ngai nandimi, je connais déjà, mais nzoka disiki na matoi nayoki makambo alobi te. Nga mpe makambo nandimi kaka pour le faire plaisir. Nzoka di kondima na ngai nabi ke nayoki déjà. Mama pasteur, ntango ye alongwe, mama pasteur nazemi atelemi, elle est venue vers moi: "Papa, eza ngai te, eza ye. Mikolo nyonso ntango batindaka ngai na bureau na ye, zemi oyo eza ya ye." Sikoyo nayebi kaka zemi oyo eza ya ye, nayebaki te ke nani, puisque mama pasteur, je ne pouvais pas associer. Nayebi ke mama, je connais déjà tout. Omoni ni coïncidence prophétique esili kini te esili. Nakoti na bureau pour mama pasteur, akoti. Ntango tokoti na mama pasteur, lokola papa président wana avait beaucoup plus d'influence, mbala moko mpe alandi biso na bureau. Sikoyo na trouve na président, nalingi na respecte papa président ya église na mama pasteur. Noni mama pasteur bandi kodelisa ye. Sikoyo ngai nayebaki te ni l'un ni l'autre, je ne connaissais pas les problèmes. Abi likambo nini? Abi eza ya ye. Alors je me suis ressaisi pour faire semblant comme si je connaissais les problèmes. Papa akoyeba ebi papa nayebi te, nayebi te. E mwasi akei, yabi toza na bana mibale, oyo ya misato, ya mibale azaka ya ye lisusu. Zemi oyo ezaka yango bisiko esalamaka ndenge nini azalaka, puisque Kolwezi eza bamboka bangomba. Papa wana organisaka baveillées chaque vendredi. Sikoyo baveillées yango bakendeke na bangomba. Sikoyo lokola papa ngo kaka ye nde aza na mutuka, pasteur aza na mutuka te, vendredi aye azwi na intercession na pasteur, balongwe bake na bangomba wana, bake kosala veillée. Soki bakei, bako kosala 3 2 jours, vendredi, samedi, bazongi dimanche matin. Sikoyo papa wana, ntango bazokende kuna na ngomba, ntango tokóma 2 heures, 3 heures en plein prière, lokola papa azalaki directeur ya Gécamines, asa lokola babengi na Gécamines intervention, puisque kuna okokita te. Soki okei kuna, efo ozalaka na mutuka. Sikoyo atiki bango nyonso kuna, ye akiti na mutuka, azongi na ndako ya papa pasteur, akei alali, alali, aseli makambo na ye. Sikoyo abandi bango 4 heures, abengi bango midi, atikali kuna 2 jours. Sikoyo samedi na 4 heures amati mpo azongisa bango dimanche matin, bazonga na bandako mpo prépare culte ya ba 10 heures. C'est comme ça que papa wana apesi zemi ya liboso, ameseni na Nzambe, atiki te, ayi kopesa nzembo mibale. Sikoyo ngai na ye, avant nakota na église, Satan le diable ayi koyebisa ngai côté sur le Saint-Esprit te: "Je vais te rendre riche comme j'ai rendu tel et j'ai rendu tel." Meilleur Ezabou est en vie, apôtre aza na Afrique du Sud, ayebi natanga bakombo ya bapasteur wana, nakotanga bango lelo parce que ce n'est pas encore ma mission. Alors namoni kamwana bandi kolela. Fille combien? Ah, c'était une fille, elle avait 27 ans, bana misato, mais bana mibale ya papa président. Mais Dieu m'a utilisé dans sa force. Natelemi, nalobi: "Papa, ngai naza mosala Nzambe. Likambo osali, soki nabengi jeune pasteur wana, nayebisi eke mwasi na yo oyo, bana oyo baza na bango, baza bana papa, nakomema ngambu ya liwa dans ma vie, parce que moi je vais partir, ce qui va se passer derrière. Mais ngai nazotika liloba, soki bozongeli yo, mosala ekokufa, et puis okozwa liboma na mboka." Nazwi, nasisi na nga séminaire, nakamata nanga, nazongi na Lubumbashi. Lubumbashi, nakei na ngai na Zambie. Papa wana batikali nsima, ayoki te, asali kaka bajeunes lokola bato bamesani na Nzambe. Bandeko na ngai, bato bamesani na Nzambe. Papa asali likambo wana, nsima nayoki babenga na Lubumbashi: "Oh, papa Odi, après toi tozo comprendre te. Et papa président, vraiment église na biso, jeune pasteur, hein, aza kocompatir mpo na papa wana pour lequel ezaki, parce que c'était vraiment appui financier ya église." Nzoka nde papa wana azwaka mama pasteur. C'est pour vous dire que lelo ntango nazoloba ke plupart ya baéglise, plupart ya basali na Nzambe, Satan a déjà infiltré ses serviteurs, baprécédé bana Nzambe na terrain qu'on appelle l'église. Mateya na bango principal, je vous dis, bandeko na nga, botala signe oyo: ils ne peuvent jamais prêcher le salut en Jésus-Christ. Ils prêchent, plupart des gens, ils prêchent que la sorcellerie, la démonologie, ils prêchent les autels. Bazokende kaka na biloko oyo ezali loin de la vérité. Puisque biso ntango tobongoli motema, toyebaki mateya ya baautel te, toyebaki mateya ya badémonologie te. Mateya ya badémonologie ekoti na église au moment où bamagicien, soit magicien, babandi kose convertir. Bango nde bayeli biso bakombo ya badémonologie, bakomi kopesaka batémoignage na baéglise ndenge bango basaki kosala monde de ténèbres. Nde église eyi kodécouvrir dimension ya démonologie. Ezalaki mateya principal ya église te. Mais tala makambo wana ekei, elelo ezongi na Poto. Tala baéglise nyonso, plupart baéglise ya Satan ekomi na signe wana. Bandeko na nga, plupart ya bato baza kogérer baéglise lelo, ils se cachent, ce sont des loups. Mais balati mpo ya bameme, baza nsima na likonga, mission Satana apesi bango. Yango ozotala lelo, tala, botala na misu ene spirituel, botala rendement ya santé spirituelle ya bato nyonso bazokende baeglise. Bazali kocroître to bazali kodécroître? Moto awuti libanda, mama na mwana, akomi na église, pasteur alali mama, pasteur alali na mwana na église, abandi kocontinuer koteya avec puissance. Puissance wana eza ya Nzambe to eza ya Satan? Na église, pasteur alali mwasi moko te, alali bajeune fille nyonso bayaka na église, pasteur faut abima na bango. Sikoyo puissance wana eza ya Nzambe to eza ya Satan? Église wana eza ya Nzambe to ezali ya Satan? Moto akokweye na ekobo lokola biso batya tobo, tokweye na bekobo, tokwei nango, tosaleli yango. Mais nous nous sommes ressaisis. Puis je me suis dit que non, c'est une voie de stérilité, c'est une voie de sécheresse, c'est une voie de blocage, c'est une voie d'envoûtement. Moi-même, je me lève à la place publique, je dis que bandeko na ngai, ce sont des œuvres diaboliques. Mais plupart de ceux qui commettent ces forfaits, nous les connaissons de leur nom, mais ils ne se repentent pas, il n'y a pas de repentance. Ils ne se convertissent pas, il n'y a pas de conversion. Ils n'abandonnent pas, il n'y a pas d'abandon. Ils continuent à progresser. Mais botala ba santé financière na bango, ya baeglise na bango, ya bandimi oyo baza na baeglise na bango, leur résultat. Yango nazali kolobaka lelo, tozotraiter likambo yake plupart bato bazali kobengama basali na Nzambe na baeglise, bazali baenvoyé du diable. Diable ayebi ke bénédiction ya bana Nzambe eza na kati église. Lokola Bacongolais, biso tout Baafricain, nous sommes plus religieux, le diable a compris le jeu. Sikoyo aza koprécipiter baagent na ye, comme les gens d'ANR, de renseignement, baye kos'accaparer na baeglise. Bango nde lelo baza kogérer baeglise, nzoka nde bazali baserviteur de Dieu te, puisque mani fonctionnement na bango, c'est tout ce qui est dans le monde: c'est la haine, c'est la cupidité, c'est le mensonge, c'est la colère, c'est le manque de pardon. Tous les signes qu'ont les païens, nous, les soi-disant des pasteurs ont là. Ils n'ont pas de cœur même de repentance. Akangi lokanda, akoki koyino pendant une année. Tokomi te na bafin de l'année, tomoni na baeglise te moto atelemi, pasteur abiki: bandeko na ngai, bana na ngai, tala ndenge natamboli. Akopesi kaka baexploit ya ndenge toute l'année esalamaki, exploit na. Ah ok, mouchoir, merci. Natoki makambo oyo etokisaka ngai, puisque eza nalobaka yango na motema na ngai moko, puisque nous avons besoin que laisser partir mon peuple, mutu nyonso ayeba yango. Okomi na teke, tokomi na fin de l'année lelo, pasteur moko akotelema na église te asala bilan de son comportement négatif. Eza kaka bilan ya tous les exploits que nous avons fait, makambo nyonso tosali nango, tosali te, mais makambo mabe oyo pasteur asali, akoloba yango mpe te ke kombo nango azali kaka malamu. Ce sont des signes. Yango ozomona kaka base préciser sur le terrain ya côté badémonologie, côté baautel, côté tout ce qui est satanique et sorcellerique. Alors, Choramboma, le maître imbattable, alors, les envoyés du diable, un pasteur qui appelle envoyé du diable, ça ne vous choque pas, vous? Non, mais ça ne peut pas me choquer, c'est bibliquement parlant. Bible elobi, na mokolo wana ya suka, ba ange ya déchu va se déguiser à l'ange de lumière. S'il est possible, même les élus vont tomber. S'il est possible, même les élus vont tomber. Mais c'est le dernier temps. Nous vivons le dernier temps. Nous vivons le temps de Matthieu 24. Donc c'est ça le dernier temps. Parce que il a raison. Parce que on ne peut pas dire des problèmes de démons, de démons, mpona basalela yango lokola forme moko mpona koépater bandimi, mpona koépater peuple de Dieu. Parce que apparemment la Bible a tout dit. Vous aurez les ennemis, les gens de ta propre maison. Et c'est sa prophétie. Parce que prophétie de prophétie, c'est ce qui se trouve dans la Bible. Namona kutu mutu moko ya mokili ayembi abi mutu na nyonso nazwi na mokili, nazwi eyano te, nakoluka na Bible. Mais par contre, nous maintenant, nous cherchons ça dans des pasteurs. C'est pour ça que tozotombela bapiège oyo. Yango mo tozotombela bapiège oyo. Il y a des pasteurs sataniques oyo mpena ke na ndako na bino kutu bakoki yo te, mais par église baye kokotela yo. On a vu ça. Comment expliquer? Tu viens à l'église, moi je viens à l'église pour prier, pour chercher Dieu pour mon salut. Et le pasteur me dira: ndenge oza na problème ndako na bafamille na bino, babundisaka yo, batata mwasi na bino. Ça n'a rien à voir avec la parole de Dieu. Okomona Bible bande bande tusuka, tomona nano te esika Moïse, ndoki ya tata mwasi wanga, alokaki ye. Tomona nano te esika Abraham balokaki ye mpe akoko na ye. Mais biso bao tozoya, toza badescendant na bango. Pourquoi ti Erotek, biso toza badescendant ya bato wana, pourquoi tokose retrouve na piège wana? Parce que balobi ke bato baza na Nzambe, oyo ennemi ekotouche biso te, mais ekomi kosimba biso. Pourquoi? Parce qu'on nous a mis un mécanisme mpo babanda komanipuler biso très facilement. Imagine-toi un maman qui vient de l'église, pasi na ye, amona pasi, mamosu abotaka te, aye pa pasteur abi: lokola nabota mosusu mwana mo mibale, nakangami, nazobota su te, ngai na ye epai na yo, obondela mpo na nga. Parce que ayebi ke motu, parce que soki pasteur ekolobaki na ye koloba, imagine toi pasteur moko alobi oyo naolobaka ma vie na nga, il y a personne qui va venir. Mais soki bato bayaka, eza au nom ya motu bango baportaka Nzambe, le Seigneur Jésus Christ qui est absolu. Yango oyo bato bayaka wana. Alors, au nom maintenant de ce Seigneur là, bango bazweli yango hypothèse ya kosaka na bato. Moto aye mpona koluka mosu elonga Nzambe na bota, ayebi so, alobi: kobanga te, yokani soki ngai, moi, des choses physiques, des choses spirituelles, j'ai déjà vécu ça. Et les choses physiques, c'est rien. Il faut kobanda nano kolonga na monde spirituel, na monde physique, c'est rien. Cela veut dire kobanga no te, je peux faire tout, ekosimba nango. Et puis mpona kolakisa soki naza na onction, c'est moi qui va commencer, tu vas voir. Maman, avec sa faiblesse là, qu'est-ce qu'il va faire? Abosani aza na mwasi, aza na bana na ye, aza na libota na ye oyo bavanda ye, baumela Nzambe. Bamosusu alingaka pambola bango na saison wana, mais grâce au loup pasteur, baye kobima na ye. Et puis, chose grave, asuki wana te, ake kozwa mosusu na bana, parce que mama na mama wana mosusu aza na bana ye, bakolo bino tokende, moni pasteur wana aza sérieux. Okomona babize na mama na bana. Ntango bango base ressaisir, balongwe na église wana. Yebisanga lelo oyo combien de témoignages ya bamama bazolanda ngai partout, basportif surtout, nalobaka mingi, bavandi na bandako, basœur, bafrère oyo baza nango ya baéglise, bakoka koloba te, mais bokende yango na lifelo, parce que l'homme n'est pas maître de son souffle. L'homme vivant n'est qu'un souffle. Tu ne sais pas ndenge ekokobeta, ekobeta na ntongo, ekobeta na midi, na poko. Imagine toi avec tous ces fardeaux là, ondimi ofanda nango, kufa nango un jour, tu vas aller où? Obombi moto asali yo makambo ya ndenge wana, ondimi okenda biloko ya ndenge wana na lifelo. Mais oyo ke soki olobi yango, oko koloba yango epa pasteur wana te, moko koloba yango epa motu ye, koloba mpe makambo yango ezomona baproblème. Bondela Nzambe, bisa Nzambe: vraiment, j'ai commis une erreur, j'ai commis une faute. C'est ce que David faisait. Aza koloba na motu te, likambo moke boye, brum, mabolongo na se mpo na valeur ya motu. Mais Jonas avait vu ça. Jonas alingaki eteya na Ninive, Nzambe atindami, ah, akimi. Nzambe atindi na makasi. Tala valeur ya bato. Ntango akomi kuna, Nzambe ayoki mawa ya mboka wana, alimbisi bango. Jonas afâché: ah, mais soki obefaki nakima na nga, nde nakimaki. Comment expliquer ozoya na nga côté oyo kutu bato yango oyo kolimbisa bango? Cela veut dire la valeur de l'homme ou une femme, Dieu considère. Aujourd'hui, ils sont dans nos églises, mais voilà le traitement qu'on lui donne. Est ce que tokotikala kaka ndenge wana, Eroteke? Non, on ne peut pas laisser tofala, totala, tobi non, eza normal. C'est anormal, inacceptable, ekotikala ndenge wana te. Il faut que les gens sortent de ces pratiques là. Et puis, pasteur ozolanda biso, biso oza na besoin, oza na marqueur rouge ya kocorriger te. Ah non, makambo bazoloba, toza na besoin pesa biso te, toza na Nzambe ou pas. Mais ce que nous parlons, baoyo aye bazali, Bible elobi: mes brebis entendons leur voix. Baoyo bazalaki ya kolala lero, balobi bato mosusu babiki nasambela so, bakoma na église ya ndako. Mpo na nini? Makambo akutana nango. Est ce que soki moto adécevoir yo, Nzambe adécevoir yo te? Heureusement, on a l'homme de Dieu qui a 30 ans de ministère qui dit que nous étions dans la fausseté, mais maintenant totelemi, totiki yango. Yo yoka yango, salela yango na ndenge oyo. Yebisa Nzambe: bon Seigneur, nasi nakutanaki nango, l'erreur est humaine, l'irréparable fait. Qu'est ce qu'on va faire maintenant? De faut olukela yango solution. Kozonga lisusu na milia balu wana te. Bakoma oya wa, tokomona bakomona, bakoma oya pene, omona moto ayeka boye: o mama, Nzambe azotalisa ngai. Mais Nzambe atalisaka kaka bino na basi, biso mibali te, mpo na nini? Erotec, dis-moi, depuis que tu es dans ton église là, okomona bapesa ata prophétie eleka 4 te. Mais benga mama na mopanzi, akozala yango ata 30. Chaque jour bapesaki prophétie. Pourquoi? Yango nomoni le péché est entré par Ève, parce que le serpent savait, parce que l'homme, comme il était l'image et la ressemblance de Dieu, ezalaki mpasi. Lelo biso tozala frappé par nos femmes, par bamama oyo bazoya na baeglise ebele. Okomona mwasi babongoli moto ya mokolo, mwana mobali, mwasi aza tamboli cette église, mobali aza na église moko. Eloko bakenda koluka oyo bakutanaka nango wana. Et puis akoya na ndako, avandi calme, asali to commettre bapéché na ye wana. Okomona makambo ezomarche su te na ndako, moto aza kosala mosala na ye bi, azoprospérer su te, baproblème ekomi kolanda mutu. Et puis ye moto amemi makambo wana lokola mutu moko azomema, avai na ye mpe nie, ye bakomi koparticiper. Makambo yango nde ezoyela biso mpena yo mpena tozoko. Nzambe alimbisa, Nzambe alimbisa. Le messager. Alors, qu'est-ce qu'on dit? C'est pas possible. Naza na mingi ya koloba na makambo oyo ya laisser partir mon peuple, parce que ezali mpona kobikisa milimo ya bato. Yoka mama ya makambo oyo bauti koloba awa na Bishop Chatomba, oyo ya papa oyo. Auti kosala na Lubumbashi, ye azemisi mama bato zemi, ayebisi ye: ngai soki nalobi, bakoboma ngai, ngambo ekotika na motu na ngai. Eza lokola Abraham abukaki lokuta mpona kolesa libumu ne na Sara. Mais sikoyo, soki okangi yo mosala na Nzambe, okangi mwasi ya motu na kati na ekobo, bakobima na hotel en qualité ya serviteur ya Nzambe, okobomba, parce que okolinga kopelisa moto te. Yo faut boma moto, yo faut tika Nzambe ye moko nde sikoyo moto akobimisa mwasi oyo mobali mpwasa na misala bakosala. Yango yasalaki longonya na mambo asalaki, mais maloba abimisaki ezalaki maloba ya Nzambe. Etikali kokokisama, ezwi effet. Au commencement, c'était la parole, la parole était avec Dieu. Prophétie par l'excellence ezali buku yo ya bomoi oyo balongolaka te, babakisaka te, bakosaka mpe te. C'est-à-dire, ntango alobi ke soki otikali kosala, kobela liboma, na nsima na ye mpe maye alobaki, papa wana abeli liboma. Te, aza nganga kisi te, mpo alobaki boye ekoma ko bayebisi nga aza moto ya bakisi te. Eza juste une parole de connaissance mpona kopréserver libota wana, mpo toyebi avenir ya bana wana te. Bamosusu bana lelo bakoma bato. Ndenge ezali, alors na kolanda makambo alobaki bipa na yo, comprendre que no ntango Nzambe abandi mokili, alobi: "Que la lumière soit", que la lumière fut, molili elongwe, moye. Alors ngai mpe nakoloba eloko moko oyo auti koloba. Nayebaka te ke no prophétie nalobi ekokokisama, mpo nazala nga prophète te. Alors, mais ekokisami, naloba boye. Mais vous êtes évangéliste. Oui, mais évangéliste wana ntango nazolia lisango na bango. Mais siko kombo ya rénovation spirituelle epai emema ngai nakoma messager. Nalambaki na ntongo te, nauti ngelemi na lomiti yo te, nakomi messager te. Nazalaki évangéliste na bâtiment, ça c'est clair. Mais ntango nalongoli kombo évangéliste mpo naloba nakozwi kombo ya messager, ezali par recommandation ya Nzambe. Message rénovation nabi, ah, c'est que faut namema sango epa bato babikisama. Yango kombo ya messager botaki bacondition ya Nzambe. On revient sur Alors sikoyo, mpo na likambo ya bishop. Alors sikoyo, mpo ngai mpe ntango nalobi mokolo bokomona ngai awa te, c'est que Nzambe aza te, ekokisama. Sikoyo nakozonga oyo auti koloba ke non, bapasteur ebele, baeglise ebele evwali na maboko ya Satana. Oui, toke na Liki 4, il est écrit. Ayebaki mokanda, ayebaki makomi, ayebisi Yesu Kristu de Nazareth, alobi ke non, ekomama ke mibwaka na se, soki omibwaki, baangelu bakoya bamema yo po te. Ekomama wapi? Nayebi te ekomama oyo azalaka nango. Satan azala makasi. Satana aza koyebisa Jésus-Christ de Nazareth oyo aye mpo abimisa ye na mission oyo ayaki mpona kobikisa bato. Alobi: ekomama na ntina na yo ke okobambama na se, baangelu bakoya bakomema yo mpo te makolo na yo ebetama baku te. Effectivement mpe ekomama wana na Psaume 91 na verset 11. Mais ye ayebisi ye: okomeka Nzambe na yo te. Amemi ye lisusu, abi: fukamela ngai, napesa yo nyonso ya mokili, basi, bilubu, bandako, biloko ya mokili oyo bishop avaincaki nango, oyo ebele lelo bazali. Alobi: na kofukamela oyo te, bafukamela kaka Nzambe. Ti abengani ye, alobi: "Retire toi Satan." Elingi koloba nini? Lelo oyo mambo auti koloba ezali vrai, parce que baserviteur ebele bazali ya Satana, bakoboma milimo ya bana ya ngani. Basi bakobima, bacondition na bango kobima na basi oyo babengi bango bamoseka, oyo nanu baza bavierge, bazobima na bango mpona bacondition ya bakisi na bango. Bazobima na basi ya bato. Soki déjà sa abimi na mwasi na yo, elakisi yo mobali basi bazwi yo, bazwi contrôle ya vie na yo. C'est-à-dire, il faut bakɔta na être faible mpo bazwa yo. Bango baza na besoin ya bamilimo ya bato, bapesa baâme na bango epai ya badémon. Démon aliaka mosuni ya ngombe te, se cache te. Démon aliaka, amelaka makila, aliaka misuni. Oyo Bible elobi na 1 Corinthiens 5, 1 Corinthiens 10 verset 20, alobi nini? Les sacrifices faits par les non-juifs, c'est pour les démons. Alors je vous conseille, ne cohabitez pas avec les démons. C'est-à-dire, bapesaka nini badémon? Bakopesa baâme na bino ya bamama ya bondimi oyo nyonso tu bazosacrifier. Faut basacrifier mpo baeglise na bango esali nini? Evwanda na trône ya Satana, mpo baza baserviteur ya Satana. Alongoli te, abakisi te. Toza kobeta se te toujours. Bazana bana na Nzambe, faut bafungola miso bipai bazali, bipai oyo basigne oyo biso baza koloba, oyo toza koloba. So bazomona yango, babima, babima, babikisa bomoi na bango. Tala bamingi oyo bakota baetonga, tala bango, mabala ekufi, basanté eza te, misala ekufi, bavie ya bato ezali mitelengano, mikende mizonga. Alors abimi awa, lobi moi na église mosusu, alongwa awa na église mosusu, parce que milimo eza kati na ye ezali ya Satana, basi basemer, akozala kimia te. Alors kimia ekuta epai na maboko na Nzambe. Soki bakotambola kobanga Nzambe, makambo toza koloba, batala basigne nyonso tu wana, bakomona yango, babima, babikisa bomoi na bango. Baserviteur ya lelo, 100%, 97 bazali pourri, bazali baagent ya diable. Alors, Bishop Tchatumba, on accuse les serviteurs de Dieu comme étant de grands soulards. C'est des gens qui boivent beaucoup. Un serviteur de Dieu peut prendre une bouteille de Jack Daniel. Tac, en un coup, il n'y a plus rien dans la bouteille. Est-ce que vous avez vécu ça? Beaucoup, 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 beaucoup. Heureusement pour moi, de ma nature, je ne suis pas de la nature d'un buveur. Je n'ai pas la nature d'un buveur. Mais j'étais entouré des buveurs. Et ils vous boivent sérieusement que les Jacques Daniel. Quand ils se mettent à boire ici, en tout cas, toi qui vas les assister, tu vas te poser des questions. Ce sont des pasteurs, hommes de Dieu, ou bien ce sont des soulards païens. Puisqu'ils C'est vous... ça qui conduit au mal, justement. Ah voilà, parce que c'est la source de tout le monde. Quand quelqu'un a bu, il est ivre. Quand tu vas aller du Proverbe chapitre 29, il dit, il part de celui qui est ivre. Il dit, celui qui est ivre, ses pensées, ses émotions tendent vers des femmes étrangères. C'est-à-dire, quand on dit femme étrangère, c'est-à-dire en dehors de ta femme. Tu vois, quand on parle de la femme étrangère, c'est-à-dire en dehors de ta femme, qu'est-ce qui est cause de ce qui va te pousser vers des femmes étrangères? C'est l'ivrognerie. Et quand quelqu'un a déjà les Jacques Daniel dans le corps, c'est comme une femme qui vient de me demander témoignage, papa. Abi, pasteur akobeta clairon, clairon, bou. Abwaki blonga Jacques Daniel. Soki ayi komata likolo na yo, nazo kobituna. Azali mupaganu, to azali pasteur. Ti, il faut obwaka ye, otindika ye, parce que pasteur azolongwa te depuis amatelaki yo. Abi papa Tchato bayebisanga ye pasteur, aza kolala mwasi, nga j'ai 49 ans. Bakolala nga na degré oyo, na mosala Nzambe. Et puis nakomi même cerveau na nga eza aliéné, nakimi même na église na ye. Mais soki kaka abengaka na téléphone, moyen na boya eza te. Puisque nake na bapagano, mibali nga bapagano bazokokende kote, mais mutu wana papa pasteur, papa Tshatumba yede ngai. Mutu wana mutu na Nzambe. Mutu yango, mutu yango mutu na Nzambe. Dieu. Mutu na Nzambe. Oh, Sikoyo, mutu na Nzambe aza kolala ngai na degré oyo papa Tshatumba. Sikoyo eza nini? Abeti clairon. Grrr, dak Daniel Tshibo. Bo, abwaki molangi. Et ça se passe ici à Paris. Ici à Paris, dans une témoignage yango, avant na yawa, une femme de 48 ans. Alobi jamais vu na sali vi naza na bana mikolo nanu mobali asali nga makambo papa parce que sala sikoyo ils ont traumatisé ngai komona ke aza mosala Nzambe. Mais c'est que elle le fait sur, il le fait sur mon corps. Jamais un homme a fait ça, des choses comme ça. Na bimi na bapagano, na bota na bango. Mais mosala Nzambe, papa Tshatumba ezali ngai bi mama. Mpo na ye kokamwisa yo, mais mpo na ngai kokamwisa ngai te. Parce que moi je suis dans laisser partir, hein, mon peuple. Laisser partir mon peuple, c'est une trompette. Tout ça qu'on met trompette en haut pour arrêter l'église na bana Nzambe. Que aujourd'hui, plupart de ceux qui gèrent les églises, plupart de ceux qui sont propriétaires des boîtes, des caisses de résonance, qui ne sont même pas des églises, ce sont des agents du diable, que le diable a précipité sur le terrain de bénédiction, puisque Satan a compris que la plupart des Africains, nous sommes des religieux. Alors, pour nous piéger Bango, il faut que des gars à l'église. À l'église, ceux qui m'ont assis à Tamboli, à la Tikroua Ning, à la Tiango Boya Munene, à Salati, à la Tikole Ning, à la Tiboya Vandi, papa pasteur, à Zoko Pambola Batouboye, pour y dire que c'était loup. Ils ont facilité. Alors, nous avons pensé que le lot, nous avons kelelo, bana Nzambe, ba bilembo tuza kopesa, ezali bilembo ezali kolakisa bino ke plupart ya bato oyo bazali kogérer l'église. Moto mosusu azobisanga, oh, eh, papa Tshatumba, yebisa biso verset nini ezali ke yo osi odivorce, osala lisusu zamba. Ta, verset eza te. Eza kaka na divorce, parce que natambolaki malamu te. Je ne peux pas vous dire que odivorce, verset eza, non, non, nakei na vie ya péché, le diable m'a frappé, mabala na ngai ekufi, il n'y a pas de verset. J'étais dans la faute. Et puis, ba pasteur nyonso ba divorcer, lo basala na église. Mokolo moko te, ba yebisi bino liboso, alobi ke divorcer ezali bientôt, ezali mabe. Baloba na bango te, puisque ba église na bango ezo kosambela marché, bango baza bien. Ko divorce ezali eloko ya Nzambe te, ezali eloko ya Satana. Eyeli ngai, yango nazwi bino. Verset moko eza te pour appuyer que nayebisi bino ke, non, bodimbisa ngai, bande, non, j'étais dans la faute, j'étais dans l'erreur, j'étais dans le péché, j'étais égaré. Et ça dit que etindi nga na banzela ba divorce. Nakoki kolinga te. Nakoki kolinga te na entourage na ngai. Nakoki kolinga te soki Nzambe ya likolo azongisi ngai lobi na mosala oyo, na ndima na entourage na ngai. Moto babengi divorce ou bien eloko esalemi divorce na entourage na ngai ekotika na koselema te, puisque c'est le moyen par excellent Satan azokota na ba vie ya bato. Le divorce. Ntango Satan alongoli yo mwasi oyo, apesi yo mwasi mosusu. Ntango Satan alongoli yo mwasi mobali oyo, apesi yo mobali mosusu. Yo okanisi, mais yo oboyi mobali mpo oye kozwa mobali mosusu. Yango ozoni Bible eza bien. Bible elobi ke soki odivorce kobala lisusu te, puisque yo ozoboya mwasi mpo okende koluka mwasi mosusu, tu n'as rien fait. Yo ozoboya mobali mpo okende koluka mobali mosusu, tu n'as rien fait. Otourne en rond. Et puis d'abord, on a mal chance, écoute déjà que on a déjà frappé par le divorce. Le reste de la suite de ta vie, okomi kotambwisa bana mopepa kaina. Oyebi place okende kokwea te. Bandeko na ngai, basi pe mibali. Makambo tozali koloba. Soki ezali kosala na entourage. Et puis, bato mosusu divorce eza nini? Pasteur akoyeba, oh, ngai naza pasteur ya bien, mwasi na ngai yeyo. Mais azali na mwasi. Mais azali na ba jeune fille 4 5 na église ne baza basi na ye. Mais c'est un divorcé, c'est un polygame. La polygamie ezali kaka te ke oza na basi obali. Mais tant la Bible dit que celui qui s'attache à une prostituée, il devient une même chair qu'avec elle. Tant yo oza kosattacher na une femme en dehors de ta femme, Nzambe azokonta ngo kaza mwasi na yo. C'est-à-dire soki oza na mwasi no ya ndako, ozobima na ba sœur. Yeba que le nombre de sœurs que avec lesquels tu sors, Nzambe azo compter bango basi na yo. Yango zo le pasteur moko prophète, apôtre, bishop, archibishop, aza na 4 femmes, aza na 5 femmes. Ce sont des polygames. Yango ne yebisaki bino ke ngai j'ai vécu après les 15 dernières années ou bien les 10 dernières années ya vie na ngai en tant que prédicateur, j'ai vécu comme un polygame parce que nazalaki na mwasi moko te. Nazalaki en dehors ya mwasi na nga. Nazalaka na makango na nga, ba makango na ngai, baninga ngai nazala kutu na ngolu, baninga nyonso natambo na bango, bayebi ba makango na ngai, bazalaki na église. Bayebi bango, ngai naza kolakisa. Mais ngai naza na ngolu, nayebi ba makango ya baninga na ngai ba pasteur. Pasteur moko akovanda na ndako na ye te. Alors boyo natambolaki na Tshatumba, oh, Tshatumba koloba na télévision ke mwasi na, nayebi bino makambo na bino te. Baninga na ngai natambolaki na bango, bazalaki bien na hypocrisie, ba développer capacité ya kobomba secret na bango, pe na fouiller na vie na bango te, pe nayebi makambo mutu moko te. Ndenge nazalaka boye, kokangela ngai kanda te ke totambola na yo, mokolo moko nakoyoka kanda natanga kombo na yo. Nayebi makambo na yo te. Nazoloba makambo na nga. Ngai nde yo ozwaki ngolu ya koyeba ba makango na ngai. Gloire au Seigneur. Lelo Nzambe abimisi nga. Mais ya yo nga nayebi te. Tika kobebisa réputation na nga na mwasi na yo, puisque ozozela mokolo moko ke mokolo nakoki koloba likambo na yo. Oza déjà oso préparaki mwasi no po ayina nga. Yebisa mwasi no ayina ngai te. Nayebi makambo no te. Mama pasteur, natambolaki na mobali na ye, nayebi makambo ne te. Ozela te ke mokolo Tshatumba bakoyoka kanda, akotanga pe kombo mobali na yo. Mobali na yo azokotisa bololo ya Tshatumba na motema po oyina Tshatumba pour rien. Oyina Tshatumba pour rien, puisque azali koevite ke Tshatumba akoya kotanga ye ke makangu na ye kombo na ye boye. Sikoyo azoprepare yo en avance. Tala ba pasteur, motema mabe, bazokotisa bino na lifelo. Yango nauti koloba ke plupart ya ba mama pasteur bakota lifelo. Bakota lifelo par rapport ya mibali na bango. Lokola nga Tshatumba natamboli na bato ebele, bana mike baninga ya age na ngai na ba mikolo. Sikoyo bato nyonso wana natambola bango baza kozela. Sikoyo lokola bazela, lokola basela bazelaka pamba te, azobisika motema mwasi ne contre Tshatumba. Tala Tshatumba wana aza démon, alingi makambo nyonso te. Kutu ngai nandimaka ye lisusu te. Nazo regretter kutu mateya te na église na ngai, ya cha, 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 cha. Mateya te na église na ngai. Nyonso yango mpo obimisa ngai réputation te. Nayebi makambo na yo te. Eza na pasteur natambola na ye, nayebi ba makango na ye, kombo na bango te. Mais bino ya ngai boyebi na bakombo na bango. Et puis je suis sûr, bosi boyebisi basi na bino. Omoni fille wana azalaki mwasi ato, bosi bolobi. Et puis moi même nazoloba yango pe ndenge natambolaki. Ya bino ngai nayebi te. Mais je sais un seul signe. Soki boza na église, oyo basi balongoli le message du salut. Batieli bino démonologie, batieli bino ba hôtel, batieli bino comment le diable opère, comment reconnaître les sorciers. Ba matie wana ezali bilembo ya ke ba nyonso bazoteyema te wana baza déjà mosika na Nzambe. Maître Tshoura Mboma, alors il y a quelque chose de très très honteux qui se passe en Belgique. On a eu des photos, on a eu des... Alors qu'est-ce que vous pensez du comportement de pasteur qu'on a circulé partout sur les réseaux sociaux en Belgique? Non, puisque mais ça ne se passe pas qu'en France. Hein. Bishop Tshatumba a parlé de ce qui se passe en France, mais ce n'est pas qu'en France que ça se passe. Non, mais moi, ça peut pas m'étonner. Hein. Parce que nazo mona ngo déjà na mokili ezo salam. Bato nyonso baza na Paris, baza partout dans le monde. Bazo tala ba sœur na biso ya mokili, nde tobengaka. Na ba frère na biso mokili basalaka makambo wana. Bon, so pasteur ya télé asali yango tokobanga te. Baza ndenge moko. Eloko ezangi kaka babalala nde. Eloko ezozanga kaka ba sœur oyo batikalaka motakala wana, na ye pasteur wana. Donc bango nde bakosala vrai mariage. Mais atika peuple, siko atika nde peuple de Dieu en otage. C'est la honte. Moto azotambola na kombo ya Nzambe. Moto oyo ndenge aza na omona, aza na, sosoka bando tuta tolo na Nzambe, nde Nzambe bandeko, nde koko na ye. Donc akomisa Nzambe vieux, pardon. Donc makambo nyonso kaka, donc ye kaka. Mais lelo oyo ase retrouve nango. Tala niveau ajuger bato. Nayebi ke bato azolanda, baentourage na ye bazali bandeko, mais tala kaka baparole na ye, po ata ndenge wana bazalaka makasi na marqueur, eh, rouge mpona kocorriger bato, mpona koloba mabe ya bato. Mais Nzambe oyo babombanaka ye te, babombanaka ye te. Mais nalobi, eh, botalaka baexemple ya baCaïn te. Abomi ndeko na ye na se ya mabele, mais voix euti likolo: "Caïn, ndeko no aza wapi?" Alingi asala lokola repo, akomaka bempolisi oyo abende kosala makambo ndenge wana, baarrogance wana. Mais Nzambe alakisa ye aza Nzambe. Donc makambo ate osala yango ya kobatama, Nzambe akolakisa yo. Pierre, baye badisciple ya Yezu, ntango Yezu akufi, Yezu bakangi ye, mama moko amoni abi: "Oh, mais yo elobeli ne etamboleli ne te, mais eza ndenge mona moto oyo." Tala niveau akowangana. Tala bapasteur yango lelo oyo baza kobetela so tolo: "Ngai naza mosali na Nzambe. En me voyant comme ça, c'est l'homme de Dieu. Moi, dans mes mains ici, il y a des aveugles que baaveugle ngo basalaka te." Mais lelo tala nde base retrouver. Tozobanga te, c'est Matthieu 24, c'est l'accomplissement de la parole, parce que eza fin ya makambo nyonso tu. Makambo oyo bamoni yango lelo oyo, moto oyo tovandi na ye, Bishop Chatumba, siasa esi emonana. Bafingaka ye te, bafingi. Omoni kozala na retard ya makambo, ntango bofingi mutu, mutu ya lelo oyo ayebisa bino ke ntango naza kosala makambo wana, nazalaki nanga pasteur, nazalaki pasteur mais animé na makambo mosusu. Tala chance bino bozwi, olosalaka boye. Et puis makambo wana osala yango na cuisine, chose grave. Siko na cuisine elona, mwasi alali, madame ayebi kaka papa mamosu azosukola ou bien abimi azosala. Donc aza na prière, ayebi te koyi kodéranger ngai te. Ngai te, naza na prière. Siko prière oyo azalaki nango kolakisa biso mutakala. Et puis oyebi soki mutakala ya moto ekomona déjà boye, eza déjà ingrat, parce que aza na bandeko na ye, aza na bana na ye. Oyebi oloki, ozo koloka nation, parce que otambolaka na nkombo ya Nzambe. Mais tala sikoyo makambo nini ozosalela biso à l'église ya ndenge oyo. Lobi lisusu oyo osimbi moto na libele, nde bamesani kosimba bato na bapartie intime na bango. Mais non, on est où? Donc eza mpenza scandale. Omoni, mpo na église yango mpe ezalaka bato bazalaka bakomité na bango kaka ya bango na bango, omona bakocouvrir yango. Mais soki, mais bato bazolanda "Laisser partir mon peuple", bosima na bâtiment, ça c'est le moment oyo bazoso bosiko oyebisa église ya ndenge wana faut eprospérer. Église ya ndenge wana, dimanche bosangani mpe moto ya ndenge wana asengi bino, alobi yo non, mpo balobaka Satan na piégé. Ah non, yo koti na cuisine, yo moko ozosala, ozosola na mutu, Satan piégé yo te. Okosi mwasi na yo. Okosi mwasi aza ya kolamba mosusu, mama bato alali na ye yango. Pasteur Bichatumba aza na raison, bamama pasteur mpe bakokende lifelo e baza na baproblème ebele, babelaka. Tala soki eloko ya boye, mama mwasi ne soki otango alobaka, amoni eloko ya boye na video, akobela cœur, akozwa, akopiquer crise. Okotisi moto bato na maladi oyo ayelaka libala. Tu vois les problèmes, les problématiques. Donc eza mpenza honte mpona baéglise de Dieu, eza honte mpona peuple de Dieu. Yango na "Laisser partir mon peuple" oyo, basportif bazolanda nga de partout, botala lei oyo bien, botala misu oyo ya "Laisser partir mon peuple", botya lunette de Dieu, parce que bato bazoki kodécourager, eza bango wana. Ntango Noa aza kotonga bwatu na ye, bato baza koencourager ye, baza kodécourager ye, bamisu bakokende osumba kutu na kati ya bwatu wana. Mais ntango ngonga ebetaki, ezalaki problème. Donc c'est le moment, la trompette de "Laisser partir mon peuple" ezobeta. Oyo to aza de partout, soki omoni eloko ya bosina boye, kozwa na kutu ta ya kozelaka su te, po kokende lifelo na bato ya ndenge wana. Yeba déjà vérité, nayebi ke vérité kofungola bino. Le messager, on tend vers la fin de cette intervention. Alors, qu'est-ce que vous pouvez dire par rapport à tout ce qu'on voit sur les pasteurs, sur le comportement, non seulement sur la boisson, mais surtout sur les femmes? Oui. Voilà. Mpona masanga, batalisi bien ke no mindele bakomi: mela na modération, sinon tokolangwa. Toyoki na Bible, balobi Noa amelaki, alangwe, bolumbu na ye, bana ne bamoni yango, amaudire moko. Mpo na pasteur, balakisi video etamboli mokili mobimba, mwasi ne na mbeto, ye alobi: "Naza kosala losambo na Nzambe privé." Ake na kikuku kwa ye, ake kosambela, nzokande bolumbu aza koluka bato. Alors na mama pasteur, mwasi na ye oyo amoni bolumbu ya mobali na ye, ok, Bible elobi bokokabwana na ekobo. Mama wana amoni ndenge mobali na ye makambo to azosala na bombi, akomi silence complice, c'est-à-dire akufa na masumu ya mobali na ye. Église ya ndenge wana oyo bandimi bamoni bolumbu ya pasteur libanda, soki mpenza pasteur yango alati susu pantalon, aya telemi, aza koteya bango, franchement, soki église ya bacongolais, toza ba 10e bête après les crapauds, c'est-à-dire toza bayuma, bambendre, batoro bazali. Pasteur ekuta kotelema kutu te, baprotocole, baintercesseur oyo nyonso tu bafumaka corps ya Christ, il faut basuspendre ye. Église wana il faut epanzana, ekufa, parce que Nzambe abimisi misala ya pasteur wana poisa: magicien, ndoki, kadia pemba, ngunza, tamfumu. Abimisi misala ne nyonso tu poisa. Il faut babima, batarder kutu te, bakanga biloko na bango, bakende. Soki osombaki mbunda, zwa mbunda na yo, kende nango. Soki osombaki tapi, zwa tapi na yo, kende nango. Donc peut-être okoloba ke non, nasombi mbunda, Nzambe akokanisela ngai. Ozoparticipe na masumu na ye. Mbunda wana nde kozala canal alokotela yo na butu. Balongoleka na église mosusu, baresponsable mosusu batikala kosimba église. Église wana, Nzambe asalaki, abombaki misala na ye, Nzambe abimisi motakala na ye, mwasa na liboso ya bato nyonso. Alors église ya ndenge wana, soki osombaki rideau, nalobi na yo, zwa rideau na yo, bima nango. Soki osombaki bouquet de fleurs, zwa yango, kende, kotika eloko moko te. C'est-à-dire laisser Non, partir les mon messagers. peuple, na eboka na kiti osomba na mbunda, bima nango. Alors na bakisi sikoyo eloko moko. Sikoyo na kati église wana, pasteur ya ndenge wana, peut-être okasaka mari doni papa na yo, ozokaka pasteur moto ayelaka yo. Amen. Pasteur abima na yo. Donc abima na yo, moyo ozwa libala ezali te, parce que ye azwa, aza na contrôle ya biloko ya kati nyonso tu. Alors parce église ya ndenge wana, basi wana mingi omona bafrère baza na baproblème ya bavisitation ya bamari de nuit na bafemme de nuit. Mais balobi na lopoto, appétit vient en mangeant. Mais soki omoni ndoki, belela na butu. Yo olali, omonaka elongi ya pasteur, avisitaka yo, avisitaka yo, yo ozomela ngenge, ozobomba, ozobomba, ozobomba. Seke pasteur babi baola mwasi ya libala nga nazovisite, azoloba te, azoganga te, parce que pasteur ya ndenge balakisi bolumbu na ye wana, seke aza bapasteur ya bamari de nuit oyo bakovisite bana na Nzambe. Baye na moi, baye mpe na butu, ologanga, yo ovwandi nye. Bazali ebele baintercesseur, bapasteur bavisitaka bango bafemme de nuit, bakoma bafemme de nuit ya pasteur, bakoma bamari, pasteur akoma bamari de nuit na bango, mais bavandi na secret, mais mobali na ndako azali. Alors tala bondoki ndenge eza kosalema na kati ya bitonga ya bacongolais. Alors ndenge nini biso bacongolais tokoyeba na komona loboko na Nzambe? Po asenge masumu na biso ekomi kilo na mitu, tokovivre ndeni? Tokovivre te. Esengeli sikoyo bakopesa bapasteur wana mitu makasi. Ezali bandimi. Soki mondimi avandi na ndako na ye, na banzi ye pasteur wana kotikala bolumbu te, na banzi ye pasteur wana kokende ateya te. Bandimi, 2018 oyo tozokende nango, il faut nanu toluka Nzambe na ndako, topunir bango mpo toyeba bapele banani, balezeli banani. Komi na ntango ya kiyungulu ya laisser partir mon peuple, bishop Chatumba aza simbi kiyungulu, aza koyingola bapele na balezeli, toyeba nani, nini Nzambe alingi kosala mpo na Congo. Ekomi yango kotema, tobikisa milimo ya bato mpo Congo ekangolama. Alors voilà, donc on termine notre émission par ces quelques paroles du messager de l'Éternel. Et donc on se dit à la semaine prochaine, comme tous les dimanches. Voilà, merci beaucoup. Laissez passer mon peuple. Merci. Au revoir. Le besoin actuel de la Jude, c'est simplement que les gens qui nous suivent aujourd'hui puissent accepter notre message. Nous aimerons que la Jude puisse être le leur, que la Jude puisse les appartenir. Et pour que la Jude puisse les appartenir, ils doivent devenir des membres de la Jude. Actuellement, notre site internet est en développement. Donc, ils peuvent nous contacter sur notre page Facebook. Nous avons une page Facebook. Je pense que s'ils tapent Jeunesse Unie pour le développement dans le moteur de recherche de Google ou Facebook, ils nous trouveront. Donc, nous aimerons vraiment avoir l'adhésion de membres qui sont à l'étranger, parce qu'à Kinshasa, il nous est facile d'avoir beaucoup de membres. Mais je pense que si nous avons un bon nombre de membres qui sont à l'étranger, qui sont actifs, qui contribuent tant intellectuellement que financièrement, la Jude sera très forte et elle est appelée justement à devenir une force de frappe. Merci beaucoup Jean-Luc Kabeya Tchunza de m'avoir accordé cette interview. Souhaitez-vous rajouter quelque chose avant de clore cette émission? Oui. J'aimerais quand même mettre un point sur le i. Les gens pensent que nous faisons de la politique politicienne, à la congolaise bien sûr, hein. Que lorsque nous faisons ce travail, nous voyons des postes à responsabilité dans les pays, ce qui n'est pas mal non plus, mais ce n'est pas notre but, parce que nous croyons Qu'il y a moyen de servir la RDC en dehors de la politique. Chacun de nous peut travailler pour la RDC en dehors de la politique. On n'est pas obligé d'être ministre ou député pour servir le pays. Pour servir le pays. Et là même, maintenant, les choses se sont compliquées parce que pour devenir député, il faut pas mal de ressources et pas mal de conditions à respecter, ce qui complique encore les choses. Donc, il ne faut pas être dans la politique politicienne pour servir son pays. Donc, nous ne faisons pas de la politique. Nous travaillons pour le développement de la population. Nous sommes près du peuple et nous agissons pour l'intérêt du peuple. Merci beaucoup à vous les internautes, vous qui allez regarder cette vidéo et surtout à vous qui prendrez la décision d'adhérer dans Jude. Mais vraiment, on vous attend, donc Jean-Luc et son équipe vous attendent à bras ouverts, hein, justement pour que leurs actions puissent continuer telles que prévu en 2018. Je pense que vous avez déjà un calendrier prévisionnel pour 2018. Alors soyez nombreux à prendre vos cartes, à prendre des adhésions via leur site justement qui va être mis sur pied dans pas très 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 longtemps. Et aussi la meilleure façon de faire connaître cette association de la jeunesse, c'est de partager cette vidéo une fois qu'elle est mise en ligne. Merci beaucoup de partager et de parler de la Jude autour de vous. Alors, sans plus tarder, je vous dis encore merci beaucoup. C'est à moi de vous remercier. Vous n'êtes pas de France, vous êtes en Belgique. Vous êtes déplacé justement pour cette interview. Vraiment, un grand merci. Et puis, mes salutations à tous les membres de l'association, aussi bien en Europe qu'au Congo. Mais franchement, bon vent dans ce que vous faites. Merci beaucoup. Nous vous remercions. Merci. Au revoir. Au revoir.